Bongo sikoyo yo mwana mboka bapesi yo mosala po osala misala po na intérêt ya mboka yo zimbongo wana ole oyibi yango. Mais aza moyibi bakangai. Alors justice na mboka nsomo sana wana. Tomo kokozwa la mokonza mboka ezali moto azali pacificateur, moto azali unificateur. Moto akokozwa la kosangisa libota po kozala mokonza mboka ezali lokwa niti ozali bapesi yo mokumba lokola chef coutumier. Mokonza mboka fo avant de sakabatu na se ya nzete o babongisaka makambo ndeto lobaka na lopoto arbre a palabre tango likambo ezali po ayeba kokabola bato. Mesdames, mesdemoiselles et messieurs, c'est un plaisir pour moi de vous convier à suivre quotidiennement cette chaîne dénommée L'œil des enseignants. C'est une chaîne qui valorise l'enseignement dans notre pays, la République démocratique du Congo. Quand on parle de l'enseignement, on voit directement l'enseignant ainsi que l'apprenant qui est l'élève et l'étudiant. Alors n'hésitez pas à vous abonner parce que c'est un cadre qui nous permettra à s'exprimer librement tout en dénonçant ce qui se passe dans notre pays sur le plan éducatif. Abonnez-vous massivement, likez, partagez avec vos proches afin que tous nous puissions parler le même langage et tous nous puissions développer notre pays sur le plan éducatif. Que Dieu bénisse la République démocratique du Congo. Merci. L'œil des enseignants, Bandeko et Semouza, vous avez posé Bélé, et Bélé Mokilimoumba pour nous répondre. Rendez-vous dans Bisso Affaires Nation, émission Oyo, Bolingara Ming. Actualité oblige, actualité Zanini, tout solo dans la Kinshasa. La République démocratique du Congo, Mamboyo et Tali Bandeko Nabisso, il y a politique, bail politique. Politique, on a le lot 2022, tout ce qui est dans l'an 2023, wapi ba échéance, César, wapi ma ponamiro Salama. Wapi ba élection eza ya l'an 2023. Oyo opposé mon amboka Félix Tshisekedi candidat nanwa monanité kasi déjà seni eza machine électorale les o lengela maponami pour l'an 2023 et biso tozo solo là déjà tozo solo là yango tozo solo là o ezo le kasi ko na Kinshasa na République démocratique du Congo. Invité na biso za déjà na plateau na biso ya Faire Nation et analyste politique tout sur la net tout na mituna encore une fois merci beaucoup et pour la mituna ba question bozana ba question bozana nyoso boza nango bo komela biso et ko komela invité na biso pe to sur la to benga isu azon à la plateau Affaires Nation pour na tous zo temps tout sur encore une fois merci mbote mon mboka mbote mingi de ko journaliste mon mboka biso to ebio malamu. Kasi bandoke belo bazolanda biso siko balimba eba oza nani oza na parti politique nini oza la nini oza député oza honorable oza excellence oza na UDPS oza na MLC oza wapi to na société civile oza wapi précisément avant to banama solo na biso na nyonso wana nazali ata nelo ko mokote sauf que nazali ka analyste culturel yango na menar d'investigation étant un historien de formation. Après mes 3 ans, na la faculté à histoire, na campus na Bissau à Ipen ou université na Bissau à Ipen, jusque là bon, na yeko embrasser mon métier, monsieur ma boko pour na kota la kandeng boko on zeli kota mbola, mais na zata na parti mon côté, na zo défendre parti mon côté, na zo défendre kan intérêt mboka. Intérêt mboka, ma ponamia l'an 2023 zo ya mon mboka ido, mon mboka Denis Mukwege. A komi komi misa elongi mwana mboka Denis Mukwege pona bandeko ebele oto solina bango bamoni ete kolongwa ya bandeko ya ndeko François Hollande waza honoreur président de la République française akitaki na République démocratique du Congo mbala mwa akei kuna na se de Kivu kuna ake mwana mboka Denis Mukwege et comme obetsa bato mingi mitema balobi ke non oyo zani ya zozo pression pa occident. Bandeko na ba mindele pona cha candidature tonini motuna liboso to eto tuna yo ndenge nino mona ramona mboka Denis Mukwege est-ce que muto ba valeur est-ce que Congo en tout cas chape motema na Denis Mukwege un jour ata le lote lobité akasi lobi okuna to aza ndeti kaka ba citoyen nyonso ameka ko embrasser politique te monde wana te e ko salir yende ba misu bazoloba
mais yo si ko mona mboka et do monra deni mukwege nenge ni toko ko conseiller o ebisaini deni loka munganga mais na ebaki na makamba politique te ce qui a lingi ko embrasser monde politique bon et ça yende posa ya motema na ye peut-être azana ba veuana un jour ko koma mutu munene na mboka we mais koloba ete kopekisa ye asala yango to asala yango te waneza po na opinion na ngai te eloko ngai na ko mituna kana lobike est-ce que na mboka oyo topona kana mapono mito ba pesa kabiso ba tukopesa ndenge nini ye monsieur Hollande akotika mboka na ye kuna musika aye kaka po aya ko s'ingérer na affaire politique ya mboka oyo cela veut dire quelque part que bango ba pesa ki ba pesa bango ba pesa kabiso ba konza mboka ya ki kaka ki na panzi ya ki tala mona mboka deni po na misala salaka bazo sepena na makasi ne ba benga gaire réparateur de femmes akie pona mamsute yangwana siko batunde bakanisi po Kongo na biso zalika mboka ya ko kanisela ka bato tango musuye moko deni mukwege azana likansiona na motema na yete mais batunde bakomi ko kanisa loko Hollande ke kotala ye akoko zale misera Macron to misera ba européen bali banda ko bongisa ye pona maponami bo wana nde na suki na no wana pona yebite biti ya Hollande ya ke pa ya deni mukwege alors soki deni mukwege ameka ko sala politique ako presenter biso porter robot na ye pe akotali sabiso eloko ni azo kanisa pona mboka poto zo lukande bato bakobongisa mboka kasi bato ba koyapona ko sa ba aventure te ba koyapona sa ba aventure te mais est-ce que mona mboka lelo deni mukwege na oyo sito yebi azo sala misala et pa ba mama na biso na est banda banda ambition politique to monite intérêt moko azo luka mosolo to nini kasi za bolingwa za ki na ngopona ba ba imboka ba oyo ba hoya ye ya kwa wana ya contrer wana kuna na pandi suki lelo ya lobike nikola ici na bandaka ngo déjà siko na ligne vraiment ça la ngo kongo mobima na ça la ngo pona ba congolais nyonso na yango ba congolais bo pesa ngai manda na skunza mboka pendant 5 ans pona sala ya ebele koleka ce qui a joué le kanisa ko bongisa mboka ko za malamu mais ce qui a zali réparateur de femmes a réparé kaka basi pe ya congo nyonso po ba viol les aka kana mboka na STT ba viol pe na ça ça peut toujours connaître ba viol ndegeni ba viole koza la ka basé na est wane zali coin na ye lolenge mope motu moswa ko bi mapena ngambo pe moswa bikinga pe na komi ko bongisa basi bon na sima ya ko bongisa ka basi nde ya ngwana ba bike siko to kamato pe sa ye mboka ye ngumba munene wa a diriger yango peut ambition ni za nango li kantinya mala mwa za nango pona ko tonga mboko ngana ye bite ngana ye bika ke deni mukwege munganga na komi ko kana ba rumeur ke no deni mukwege zali candidat 2023 est ce que ye moko deni mukwege a sa prononcer bike na li candidat 2023 ngona pe motuna nga na tuni pe deni mukwege na bato baza koloba yango parce que ba ba congolais belé ba lingeza la bongo mona mbo ba ko lingaiza la bongo bon na ebité par rapport ya nini balobi oya mukia sali na coin moroka ya Congo eza déjà belé ebelé o bazana misolo ebelé o banda ba banda politique ata likanisi ya pamba ya dispenseur na coin eza te kasi ye na ba propre moyen na ye au début ce n'était pas facile baluka même yé physiquement boba éliminé ka pona musala zo sala soki ba pesi le chance ya Congo mobimba ya mboka a osala encore plus yozo mona bonde loka pe donc moto pe soki atongi stade pona ba to ba beta kabale ba kope ko pesa yé pe bokonzi po babike kuna na kon ya salaki atongi stade ya bale lokola zo sala mingi pona makamba bale to pesa yé bokonzi pona mikole le ka baloba lokoli kambo moya ya lolenge wana pona Moïse Katumbi chapwe toyoka ki yango toza ba ne Congo toyeb makambo ile kaka mboka na biso toyoka ki ke Moïse Katumbi chapo ndenga zai ko sala mingi na Katanga ebongi ba pesa emboka est-ce que biso ba congolais na ina tuna na motuna soki mutu azo sala makambo ya bale to so mutu azo sala makambo ya kobik sabat na minganga ifa ko mokonza mboka to mokozo la mokonza mboka ezali mutu azali pacificateur mutu azali unificateur moto ko kozala ko sangisa libota po kozala mokonza mboka ezali lokwa nito ozali ba pesio mokumba lokola chef coutumier za 40 nyete ndeki to moni mbala simama na koloba yango polele ngai na boya ki yango na motema na ngai mobimba tango na yoka kike candidat oyo babenga ki Shadari na tangi kombo po toza na kati emission ezali bana mboka fuba yoka na kati ya monoko ya moto wana ezali ko bake soki ba beti yo mbata zongisa mbata so ba fingi yo mama na zongisa mama na yo est-ce que moto lolenge bon akoye koza mokonzi a diriger mboka oyo moi je ne pense pas wana zali pa panza bato mokonza mboka fo avant disaka bato na se anzete o babongisaka makambo ndeto lobaka na lopoto arbre a palabre tango di kambo zali pa ba kokabola bato mais koloba ete po soki moto asali l'hôpital na ngambo to muta tonga ki école kuna to moto peut-être non
Bakot c'est un exécutif peut-être à cause de Kansa Malamu, ministre de la santé, il va contribuer. Il y a encore des fois qu'on a mon conseil. Bapé sa moto zali compétent ou à quoi qu'on dirige bateau ou à quoi qu'on a la diplomatie à Malamu. Mboka oui c'est Koufaki. Tant mon conseil le bâtiment est parce que qui banalise. Tout le monde qui banalise comment il y a quoi le bâtiment. Il y a beaucoup d'abîmes au c'est Koufa. Mais pour nous les analystes, tout le monde a mato iwanate. Pour tout le monde qui font les cambo, à banda qui n'engue ni ni, à comment qui est pas le baboui. Yoka suka ili solo na ye. Daya kutumboka ngwe se kufa me. To ye po na kuhiba te po na kubongi sango. Do kelke par, nga ina banga kamingi. Yangana me mata politika na inga kusala ya ngote. Kwa kontre kandidature ya Denis Mukwege. Kwa la kontre boye, ezali mabe. Po nga na iba ambisyon ya Denis Mukwege te. So ki Denis Mukwege ga kupostile. Oui, ezali mabe te. Me az la ksepso portre robo na ye. Elo konya linga ya kusala po na mboka. Ndengi tomona kana mikili ya poto kuna ba grand électeur na Amerika. Bako benga batu wana babike olinko sala ni pona mboka pona ngumba etombwana wana nde batu biso ba kongole pe tokola nanuna parce que tozali na ba immature sur le plan politique tozaka na ba sentiment moko ya nima kabiso ka babika po songo la sala ki boye nde do to komise moko nza mboka bosko ah Félix pa sala ki loko moko te atunga pe école te do a mérité ko za moko nza mboka te Joseph Wauti koleka atunga ki pe école te asala ki patane loko moko te akoma ki moko nza mboka ndenge ni Laurent Désiré atunga ki école té azala ki pene loko mokote akoma ki mokonza mboka ndengeli Mobutu azala ki pe mokonza mboka est-ce que ne bandeli ya via Mobutu azala ki école nini azala ki école de foot place nini to azala ki l'hôpital place nini yanga to bito voter mokonza mboka Kasavubu to songa na histoire ti to ta na ba konzo ba lekali boso na bango nyoso est-ce que zaki kapo batunga ki école to basala ki boy te ba pona mokonza mboka bongo te nga na kolika ke so ba linda poto pona mokonza mboka to luka bato bazali na maturité politique o bazali ko ba eloko ni ba linda basala pona nation to tikana makambo ko bomana kana biso na biso to ko bwa ka oyo pote yende azo sala malamu to ko bwa ko kuna pote yende azo te ezali bongo te nde na ba kimbalele ka kiwana je crois que une mission ngele ka kina mekai ko accentuer na likamo a bongo na bipona nini biso awa na Afrique ba konzi na biso bazaso basili si politique bavanda ke sika mote to kenda kotala ka bango ke o azali mokonzi asisa ki politique na pisa ki ndakisa ya ba Carter ya ba Bush nde bavanda bamboka na bango ba Hollande ba Sarko mais lelo oyo to komona soki pe Macron asili si avandi abandi ko se vague na occupation na ye po na nini awate il faut Mobutu akima il faut Laurent Baboma il faut Joseph Baluka ina kingakati siko e komi sou Félix eh? Le bibo ko Luka sou Félix bo benga na bocha mukwege lo bibo ko lemba mukwege te toluka eloko ni ezali ko sala ke na mboka oyo na Afrique oyo tozali toujours na ba problème politique ezali ke soki moko asili si pouvoir il faut akoma likombo baba na lopoto chasse à l'homme ezali malamu te toluka to vanda na tous ensemble toluka to eba eloko ni ezali ko sengela pona mboka na biso to bungisa yango nani akoki ko sala ndako batonga yango na mokolo moko te bakobanda ko beta na nubiliki so basili si babandiko luka ko sangisa yango mais avant ba sangisa yango biliki yapo ekauka poso ekauki te ba otonga na ngonda ko wanate mais le ba ko tonga nda ko na male malembe okomwa na simo bazali ko kangisa soki sili a okoma na toiture akokota fenêtre akozwa cripsage akozwa pavement ezali ko le ngumba moto nyonso to sto bongisa ki constitution to lobi ke une fois renouvelable soki mota sali de mandat to boite soki ba pona ki e bon biso to ndimi ana inanimité tubabi ezali mabete oya monique akoyi akeko sala recours na ye soki cour constitutionnel endimi bon ça va soki pe boy babi keten de kotika otiki ozeli pe tango mosusu alors yanganga na koliki ake to pesi moninga manda mibale asali to manda moko so akokite baponi ete atiki apemi na ye mosusu pe aye wana mosusu loka bande ko tonga fondation mosusu aye matisi elevation mosusu akoye ko komana toiture mosusu akome mela so fenêtre mosusu akoye lebso cripsage mosusu akoye lebso peinture pe to moni mboka engali ndenge to moni ndenge banda ko engalaka très bien mona mboka edo wana tozo évoluer tozo ama solo ya na affaire nation et kasi lelo yo na ndenge mona mboka Félix Tshisekedi azo kamba yo se babu sa lecture na ko kamba ya mona mboka Félix Tshisekedi ya mboka Congo gestion na ibanda zo ki bâton bando azwa ki mboka na maboko sur 10 roupe sa mona mboka Félix combien malgré ba contrainte malgré mo mahambo belé kasi ye muto azana signature ye muto azo kamba na bande ko FCC libale se kufa atikala ye mo le lo azo kamba
sur 10 na mwa mikolo et sikali pona mapuna mi alan 2023 europe sa mwa na mboka Félix combien les a passé mingi ndeko journaliste kota la mboka na sonde zali ko kambama parce que yangwana motuna na ngai zalaki est-ce que to pona ka ba konzi biso moko to ba pesa ka biso ba konzi ko pesa po ezali passé po ne bandeli atomona ki eza makamusu to ko bango polele nebte so iboko permettre ngana meka ko teni ba langage mususu o ngana ko koloba po na sana bobangi moko te na sana problème ya moto te na boma moto te maboko na ngeza makila te na sali politique te mais na koloba o ngaza li koloba polele eza la monde occidental eza la monde ya union européenne eza la biso or to mekana ko tala ka pena nous sima to sosola to uti wapi ngana linga koloba en tant que un historien et pas ina outi ndenge na ekoli na manakelasi natala mboka na ngai so ina parler sur le Congo na kolobate lokwa ndeko na ngato malo wakate mais na ina loba lokola ngai edo Congo e outi wapi ko bandana tozwa lipanda kangu tozwi lipanda lobi na curiosité on sanso le kan école moko quelque part na yolo sidawa na moni ata 5 ou 6 drapeaux ya mboka na biso batie na mi école wana. Alors, bana bazaki ko kotela tela ko loba loba. Bazaki penda na kati ya uniforme na bi. Est-ce makambi le bozo mona boyebi yango? Permettez-moi nazo fonga la parenthèse pour to kota na mozindo. Na tuni bana ngai ba drapeau son boyebi yango. Ba papa tozo ebelo ko mokote. Na bi o bozo mona drapeau wana. Donc avant l'indépendance. Oya ki drapeau ya Congo belge. O bozo mona o drapeau tant to ko zo indépendance. O musu ya misatu bomoni drapeau ya Zaïre ya Mobutu. Oh ya flambeau ya vert na jaune na rouge. Oh bozo mona oyo tant Mobutu atiki pouvoir akeyi Laurent Désiré et na drapeau. Oh siko tozo servir yango siko obino bomoni. Bana mais ba balaxi tamino balatisi binote. Ba boti pe ba yebisa kabino. Siko to uti wapi? Ko uta kuna na ba mindele avant indépendance ko koma na mindele ko zwa limpwanza ti lelo oyo Kasavubu, Mobutu, Laurent Désiré, Joseph, Leloyo, Félix. C'est quoi? 5e République. Atabatuba lobi ndenge bakoyi koloba mais to lobi que 5e République. Lorsque nous parlerons sur les annales de l'histoire de notre pays, on citera tous ces présidents que je viens de nommer. Alors, eloko ezobangi sanga mingi ezali ninde ko journaliste. Nalingi penza cameraman na biso Monsieur Bob azwanga malamu ala kisa pona za likamba ko banga na moto moko te. Pour moi, nous avons un malamu vraiment mingi. Zwa bilili yo malamu, kanga malobo malamu, tindela bande koba yoka. Est-ce que na mboka wo topona ka biso nde topona ka bakonzi ya mboka na biso to ba mindende ba pesa ka biso bakonzi ya mboka. Félix, bilani nako pesa pona ye. So na bina landa lo lengo nga na yepi. Na ba document mosusu toza ko deteni likolo ya mboka wo. Ko zwa discours ya nde ko Mobutu depuis na tribune des Nations Unies. O lelo ememeli biso pasi mingi na kati ya mboko. À cause de Bomengo to zali nango. Mais lelo oyo bakoyibisanga balobi ete babi ke Denis Mukwege nani oyo akoma président de la République Mikolele kai babaki Moïse Katumbi Chapwe non Félix Ayeko Bima mais basaki na ba caméra basaki moi bloc ba Jean-Pierre lelo bakomi excentré to ebite nini komeli bango to moni ke batiki moninga mo akomi ko sala elo ko kamusanga mingi zali ete to lo ba yango be polele bilan wana o biso to zo komona. Politiquement parlant, je peux dire oui, je peux lui donner 7, moi, en tant qu'un analyste. Mais si quoi, où est-ce que les canards n'ont cessé, n'a qu'à te marquer bon annonce, où est Bombana, où est Bayimbo, qui va y habiter. Peut-être que Bobazan n'a qu'à ta politique, va y habiter, va au Balanda, peut-être que ben terrain à Bango, au peu Balanda, comme Mindele, Ante, Pesa, Peggy, copé sa Bobte, Pesa Edo, copé sa Songoloté. Tout y habite ma campagne les caca, tous à la surie. Il y a un habit que tous ont gagné nous sima. Ce cas na bilan ko ikotoko ko sala bon ba simbisa ki e pouvoir oka ki ne bandeli to ko zwango na 2023 mais lelo o to zo mona ke makambango e komi ko évoluer ba kandida musu ba bimaki bazong sima kolosima ba tiki Félix atamboli liboso menga na ko mona ke zali bitumba pona nini bitumba na est si la kate pona nini ye Félix wana azui pouvoir ba lobi lobi na ye awa azali ko tambola pamba ko bebisa mbongo ya mboka. Mais azali ko kende ba négociation abundi bundi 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 na makambo biso to yeba ki pe otomona ki biso na lobi pe na zo ba ngai o nga na yebi so ki mota chete me na brandir yeba document ake ko négocier
alobi na bango gagnant gagnant nani ayina bomengwa aya ko investir le binde so topesi mukwe go boya na bomengwa topesa ki Joseph baye na bomengwa ah soko to boya soko mwana mboka Félix le biso toponi mosusu to zwa ta faulu to zongisa bomengwa ko ya na mboka we Laurent kenda ki kuna bi 50-50 ba pesi le côté ozoyoka tango bazaki na ba relation na bonga na mobutu basali mobutu makasi ba bongisi maiba ba makambonyo sonde ba vandisa ki intérêt ya ba américain. Tango ba européen ba monique comme mabe ya na bi tokolo ba émission mobimba sur l'occident ndengeni ezali ko munusa mboka oyo pasi totika na ba ndeko na biso moko ba ne Congo peut-être makambongo ezali source o to zomona te poto sala ba bilan ya ba ndeko na biso siko to zonga na bilan ya Joseph asala kini ba o ba yibi ba loba pour ce tout ni bilan à Félix bon on a bilan à Joseph à Salakini si quoi bilan à Félix à Salinine tant on a soit quoi bilan à Rosalanine de son bateau sali collé la case sociale misala isalité patati patata koloba loba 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 mais pour tout construire mboka o et bongito Salanine na langa ki na landa ki l'engagement ya Poutine dans les coulisses na bateau ba pesa ka biso pe information isalé fiable balobi boyi tangu Poutine a kutenda mokonzi ya mboka lobaki ne likambo ya polele abike tant que bino boko demere kozalaka na bato wana ba occidentaux na ba européens wana boko zwa ilo kote parce que basa bino bosala kata munduki mokote so bali ba memela bino bituma ba memela bino na petenios ya moni likambo so tozo mona pasi ya tokocha ta mokonzi moko lelo ndeko limbisanga ona zo bezali vrai boko ina Félix ata ba pesi bino le Denis Mukwege boko ina Mukwege ndenge pe boyina ki Joseph. Donc, on a un peu de temps, on a un Félix a reçu 7 na gestion, banda zo bokondi, banda zo mboka soki lelo bilan et ça la moment on a un peu de PC7 et au PC na ba raison pourquoi au PC7 sur 10. Et na mona mona mboka donc makambo ya Congo et ça ba congolete, et ça mingi mindele, wana ndo lingolo ba. Donc et ça biso ba congolete et ça mindele. Kasi mona mboka Edo Pakistani aoti libanda mboka aina Congo aina Kinshasa azuba congolais na musala alobi nazo pesa bango $500 américains par mois mokonzi moko aya obite ko pesa bango 500 te pesa bango 50 par mois a obiso ezala kabongo wana peka mindele wana ya liboso ya mibale na nyonso oye koki ko salama awa wana mboka na biso tozana ba entreprise na biso oye za ya biso moko ba congolais to otange bele ba OVD to otange bele ba ABC oye zo salami misala na Kinshasa pe na ba différentes provinces ba robimisa mo solo ba bibo pesa OVD 1 million bozu bo pesi OVD 500 000 wana peka mindele mona mboka. On les a motuna. Pour la motuna na lobaka yango ezali kamba gestion. Mes gestion na mboka na biso et puis na mauvaise foi. Na bateau ba komi peut-être ndeto ba le poto que ils sont tordus dans leur sens. Parce que moto mayele ezali ko la mboka ezali ko ndako na yo. Po o bongisa ndako na yo, okoyoka na yo na mwasi na yo, bokoye ba gestion ndako na bino nde boko sala pona ko bate ya libota po bolia malamu ndako ezala kitoko. Télévision ezanga ki sombela bana bon ah bana baza ko déranger biso mingi na ba dessin animé awa nga na linga pe ko tala match na nga nga tata bango mama kuna linga ko tala tala ba film a Nigeria na tia télévision misat na ndako bongo sikoyo yo mwana mboka ba pesi yo musala po osala misala po na intérêt ya mboka yo zimbongo wana ole oyibi yango me aza moyibi bakanga ye justice na mboka nsomo sana woni yango baki mabese bandaki na motu ebongi banda ko réparer yango ya baki to vanda isika moko to sala na table ronde totala na pona gestion ya mboka na biso wana na pesi yo raison sali ka mondelete ezande sikwe ko bozoba na biso moko po to zeba lo to sate wana zali moyibi moto bon fo bakangaye esika neza na boloko bon mondele ayi abia pesa batu misala a proposer ko pesa salaire a $500 nani yango ya bimaki mopanzi wana pa kino lobaka lobike biso to pesa salaire bongote azala ki ministre ya travail na yebite kombo na ye nani abanda ko bunsa makambo ndengo na ya zali nani poso ka li simple citoyen congolais bayo ki motu mwana likambo mwa bongo justice musala na ngoni yana lobaki na bike il faut réformer sur tous les plans donc le pays doit être structuré réformé sur tous les plans
Population. Mission ba pesa ki role na ezali ke sécuriser la population et l'air bien. Mais to définir nanu mon police wana na bozo ba oyangai. Na ndenge nga na yekola ki ngona bozo ba yangai. Na moni police de lingo ba ke pe wana ko bandana na pe et lingo ba nanu ke politesse. So to zui o wana, to zo mona ke ezali nanu obéissance. So to zui el wana, ezali loyauté. So to moni i wana, ezali intelligence. Tant que on a sewana, ils allent courtoisie. Après, il y a ceux qui exécutent. Y a un homme qui est bon qui nous, tout bandarana nous conforme batnali kambo motaling kosala. Bali ba pesa moto gestion amboka ba eba azali nani ayekola kindenge nini akome mamboka ndenge nini. Nani baso pesa ye mosala na moto yamboka. Azali ministre à travail. Apport ni azali kome mapomboka mais misale tambo la malam. Ba imboka ba futa ma combien na barem ya l'état. Expatrié ko pesa combien. Nous sommes en photo de la structure. Si nous sommes en train de faire des choses, nous sommes en train de faire des choses organisées. Nous sommes en train de faire des choses. Nous sommes en train de condamner. Nous sommes en train de faire des choses. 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 Nous sommes en train de faire na ba différents domaines et na ba secteur nion surtout solo là et à affaire nation surtout mon armarambube to solo là kabo encore une fois merci tozo comme on a su comment solo na biso affaire nation mon collègue là tout na monsieur Edo moi tout na mi balé mi ça tout avant tout ko kabona et mon mboka Edo mboka Congo lelo oyoyo Ozo li qui a été après ma ponami à l'an 2023. Et belé bazo lo bakoute kozalate ko salamate. Balobi ba contrainte ça déjà belé. Marambu ya ba identification. Tout le monde en ba identification, ba kit électoral ezo mona na té et ezo ezo na bandu kota na mboka té. Et moi marambu ebelé. So ke salamité déjà ils en ba oyo bazo promettre déjà. Et ce qui m'a posé mes salamités, mboka toko comme un problème, toko za déjà un problème, moi milinga okota na mboka, parce que misu balobi, m'a posé mes soki zate, en tout cas, totangi ma komi, totangi constitution ni constitué lobby. Côté qu'on a pe mande on a biso ayi de pèse, ou ba on baza lelo au pouvoir, pe baza na ndenge bazo mona makambo. Face à makambo na nyoso mona mboka edo, soki lelo tozu m'a posé mes té, pona ma contrainte moi belé. Nini yoko kiko pesa neti makanisi pesa neti piste ya solution oyo esunga bato nyonso mapona mieza la te ezali mabe mingi po tozana kati ya demokrasi to sto lobaki yango to sali même constitution to sto kendaki na premier élan to moni mokonzi liboso uti koleka na kati ya demokrasi Joseph Kabila Kabange asali passation apesi moninga pa zui yeyo tozo zela pe pasa la passation apesa moto mosusu ceux qui bako doubler mandat na ndenge biso ba pona mi ba pona to ko pona wana eko dépendre kaka na biso ba emboka ceux qui pe azuite akotika ko pesa moto mosusu mais ko lobate e salamate eko salamate pona nini po seni wana tangu mokonzi azui mo kibokonzi na tangu Félix azui bokonzi mais il fallait abandonner ko organiser pe seni wana ngana ko lika il fallait abandonner lenge wana ceux qui a sala ki yango bongo te siko to ngo bani baza ko luka glissement. Comment l'amour à Félix Pazolé là déjà, il s'est a besoin de saigner, il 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 a besoin de saigner, Félix a besoin de saigner. Je suis un homme qui a besoin de saigner. Confession religieuse. Na en collaboration, en connivence avec le président de la République, non? Qui a promulgué? Maintenant, donc il a accepté le Messie. Mais qu'est-ce qui ne va pas maintenant que le monsieur commence à travailler dans la lanterne ou là? Et lui, il y a un colobanine.
Est-ce que le gouvernement a fait sa misoloté pour qu'il s'en ait un peu de temps? Parce que Zali, il a commis la constitution. Il y a un peu de temps, il y a une institution qui a été en train de se faire. Il y a un être qui a été pour moutouté contre moutouté. Il y a un peu de temps. Il y a un arbitre. Mais si il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps qui a été en train. Nalobaki makambo ezobota mingi mingi po awa biso tolingo sala makambo susu otokomaka na mikande zali yangote bosali constitution malamu mais la mise en application ce n'est pas ça. Bon bazui basali gouvernement mais eloko ni lelonga na tuna kana mboka oyo bango de bayekoli mingi peut-être koleka biso ndeko varisi bosha babongisi constitution a taillé sur mesure a bongisi batie wana babandi ko salela yango siko eloko nini esali ete gouvernement moko parallèle bimana mopanzi babengi gouvernement provincial. Est-ce que na constitution na biso tozo vivre na fédéralisme nga na banzité toza na fédéralisme été mais pona ni tozali na gouvernement provincial toza na gouvernement national elo ni zo sala bon wana nyoso na benga ngwe zali pona ko décaisser l'état ya moni moye mbongo e mona na caisse l'état zali te futa ministre national futa ministre provincial futa député national futa député provincial. Nous sommes allés à Kabakolu, Kabamindondo, ya Pamba, Pamba, pour nous coller à Kambongo, à l'État, na ko créer des institutions belé belé, makambe belé belé. Alors ce que c'est ni angwe ko tamba lo lengeni ni. Pour Mbongo nous sezo kende kuna. Ba musuba lukana misala. Tobo mananu ba c'est ni wan ba ne ba guba ba parlement ni ni provinciaux wana. Tobo mayango nanu. Toti kana nuka na parlement national. Na musala monte salama. Na mona kamusala salama kate. Okobisanga musala ni godem po ya saka na batune banda babanda musala wana. Il y a des gens qui ont voté Mibeko pour être dans sa ville. Ceux qui ont voté Mibeko, les députés nationaux, ils ont voté Mibeko. C'est comme si ils ne sont pas dans sa ville. Mibeko va voter pour Namboka Mumba. Et puis, ils ont adopté un gobi sonyo. Et ils ont voté pour Nani. Le ministre est un ministre intérieur. Il faut que les gens soient dans la nationale. Il faut que les gens soient dans la provinciale. Il y a un peu de gens. Ce qui est le cas, c'est la mission uniquement sur la gestion de Yamboka. Il y a un peu de temps pour que tu te dises que tu es un peu de temps. Il y a un peu de temps pour que tu te dises que tu es un peu de temps. Il y a un peu de temps pour que tu te dises que tu es un peu de temps. Ba mekana ko voter loi mosusu soto za na fédéral ba ke fédéralisme ba tika ba province travailler en autonomie et c'est tout. Voilà mon mboka edo to soli pona bolamu ya Congo pona bolamu ya ba congolais affaires nation to komi na suka to soli actualité to sololi mon mboka Denis Mukwege to soli kala mikoleza boya to ebina noté parce que za encore officialité ye moro nanu à se prononcer té kasi ezana moi ba rumeur moi ba minoko ba ou ezolo ba été mon mboka Denis Mukwege ya bozala candidat na ba échéance na ba élection ya maponami ya présidentielle ou kosala malala en 2023 kasi tozo zela et tout soli pe ba élection tout soli mon mboka kadima to komi na souk encore une fois merci et to kozongela sou mon mboka edo pour na tout solo là pour na actualité ça pour la banque Mweza et belé longo na affaire nationale mon abokedo pour payer sa piste de solution et tout solo la Congo tout solo la bolamu ya ba congolais tout comme na souka encore une fois merci beaucoup.